Koki, tango koki, utelema na nkembo, utelema na nkembo, tamba makomi. Gloire à Dieu. Lokumu ezonga epai yankolo na zambe wana oyo indimi koyamba biso na ndako na yo. Ondimi koyamba biso na mabondeli maombi na maombi mabondeli oyo ezouta na ngomba ya kimweza mission epa ya mosali ya nzambe na bino prophète Ngoi Wangoi. Tobondela elongo na yo papa, tobondela elongo na yo mama, tobondela elongo na yo maser, tika ngolu bolamu nguya ya nkolo elonga ya tata nzambe, grâce ya tata nzambe eshinga yo, esika mayele na yo esuki ya nzambe epanda. Tika ngolu ya tata nzambe ekangolela yo ya kokamwa au nom de Jésus. Amen. Yesu akumama sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa. Gloire à Dieu. Nzembo elobi na konyokwa mate parce que nzambe azali tata na ngai pe akobikisa ngai. Lelo tozali dimanche oyo toclôturer teme ya makasi oyo esungi mabota ebele na ngomba. Teme oyo to intitulaki nazo comprendre te oyo ezoleka na vie na ngai, oyo nazolinga kosala ya malamu esalamaka te. Tokotaki na teme wana na 4 jours pe nzambe asali ngulu ya makasi na 4 jours. Tozali lisusu na 4 jours. 4 jours ezobanda jeudi oyo ekozala le 20. Le 20 ekozala jeudi oyo. Jeudi tozobanda le 20. Le 20 nde tozobanda le 20, le 21, le 22, le 23, le 24. Donc tozobanda jeudi kilte ya munene maombi na maombi oyo tobandaka 8h à 12h. Topemi tobandaka lisusu 14h à 16h. Bao ya kozonga bazongi, bao ya kotikala na montagne batikali. Tika ngolu ya nzambe jinga yo na teme oyo toyambi nzamba pesi biso. Jamais auparavant et jamais depuis il n'y a des jours semblables à celui-là où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Alléluia. Jamais auparavant et jamais depuis il y a des jours semblables à celui-là où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Avant Mokili, même après Mokili, kino lelo mukolo lokola wana nanu esalamate oyo muntu asengaki epai ya nzambe pe nzambe ayanoliye. Donc nzambe oyo tozo pesa yo, nzambe oyo tozo kotesa na ndako na yo, azali nzambe oyo ayoka. Donc azali nzambe oyo ayokaka, azali nzambe oyo ayebaka, azali nzambe oyo asalaka. Bible na biso lelo na thème oyo jamais auparavant et jamais depuis. Il y a des jours comme celui-là parce que ezali kaka na mukolo ya bitumba, na mukolo oyo nzambe atelemaka, na mukolo oyo nzambe adesidaka, na mukolo oyo nzambe alobaka trop c'est trop. Oyo tozo invité yo ke ezala bitumba eumeli ezana mukolo oyo nzambe apengi yo, oyo tolobi mukolo wana esalamate yo pe kokomela yo, oyo muntu lokola ngai na yo na makila na mikuwa muntu a décidé
muntu a décidé kosenga eloko oyo même Abraham asenga yango te, même Moïse asenga yango te, même du vivant de notre chef Jésus-Christ de Nazareth asenga yango te, mais muntu moko balobi kombo na ye nani? Josué. Tozali na Josué chapitre 10 dans verset 12, Bible lobi, les jours où le Seigneur livra les Ammonites à l'armée d'Israël, Josué adressa une demande au Seigneur en présence de tous les Israélites. Il s'écria, soleil, arrête-toi au-dessus de Gabaon. Lune, immobilise-toi sur les vallées d'Ayalon. Soleil, arrête-toi au-dessus de Gabaon. Lune, immobilise-toi sur les vallées d'Ayalon. Verset 13. Le soleil s'arrêta et la lune s'immobilisa jusqu'à ce que la nation d'Israël ait pris le dessus sur ses ennemis. Jusqu'à ce que la nation d'Israël ait pris le dessus sur ses ennemis. Comme il est écrit dans le livre du Juste, le soleil s'arrêta au milieu du ciel. Il interrompit ses courses vers le couchant pendant un jour. Il interrompit sa course vers le couchant pendant un jour entier. Jamais auparavant et jamais depuis, il n'y a de jour semblable à celui-là. Jamais auparavant et jamais depuis, il n'y a de jour semblable à celui-là, où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Alléluia. Où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Le Seigneur lui-même combattait aux côtés d'Israël. Ensuite, Josué et tous les Israélites retournèrent au camp du Gilgal. Alléluia. Papa, maman, eza makambo oyo ya muntu a décidé koloba oyo esengama te ngai Josué lelo nazo senga yango. Oyo esengama te ngai Josué nazo senga yango. Bible lubizalaki na ngonga ya bitumba. Josué azobunda na 5 puissances, 5 rois, 5 pouvoirs. Il y a bénémi. Chaque roi azali na mapinga na ye oyo baza décidé ya koloba bako renverser Josué na Israël. Chaque roi azali décidé ya koloba toko renverser le Israël, toko renverser le Josué, toko panza, toko bebisa, toko kaka le mitu ya Israël. Mais Bible elobi Josué atali alobi Seigneur eloko ya liboso oyo nasengi yo ezali moi atelema. Oui, oui, ezali na bambonge mususu oyo tozali kosenga yo place ozali ke mukolo oyo tozo invité yo ke tozali na 4 jours ezali ya otelemisa mbonge, otelemisa progression ya malade, otelemisa oyo nyonso ya bokauki oyo nzamba lobi tokota na 4 jours et kotikela yo bilembo. Bible lobi jamais auparavant et jamais depuis. Oyo muntu asenge pa ya nzambe. Zambe na sengi yo moye telema, moye telemi. Na sengi yo sanza telema. Bible lobi sanza et telemi na prière.
likambo esalama te likambo eyebana te ke okoki kotelemisa moi mais Bible elobi Josué alobi jusqu'à ce que tozongisa vengeance na bato oyo bakanaki koboma biso jusqu'à ce que tozongisa vengeance na bato bakanaki kopanza biso jusqu'à ce que papa maman décision ya Josué oyo Bible elobi esalama te mais epai ya Josué esalama. Et pas ya Josué salama. Josué azalaki muntu lokola yo. Kaka ndenge tozo benga yo ke tokotelemisa moyo oyo te tozo mona biso tokotelemisa makambu oyo esilaka te esila au nom de Jésus. Na lusambo oyo tozo banda. Lusambo oyo ezo banda le 20 ezali jeudi tozo banda lusambo ya Seigneur lelo oyo mbonge oyo esala nini etelema tourbillon oyo akoti na ndako na ngai asala nini atelema makelele oyo ekoti na ndako na ngai esala nini etelema bokauki oyo ekoti na vi na ngai esala nini etelema incompréhension ekoti na misala na ngai esala nini etelema pe Bible elobi nini jamais auparavant et jamais depuis il n'y a des jours semblables à celui-là où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Comme le lui demandait un homme. Donc, prière de ça. Zambe a quoi agir selon demande na yo. Na katikati ya maombi na maombi. Prière de kobanda oyo jeudi. Eza prière oyo ya balongi oyo ya koloba. En tout cas, situation yo ekatana etelema. Mbonge oyo esala nini ekatana etelema. Malade oyo ko progresser lisusu te. Kaka ndenge okotaki lelo oyo na suspendre yo malade oko evoluer lisusu te na makolo oko evoluer lisusu te na mkongo oko evoluer lisusu te na libumu yo nyakankau oko progresser te na libumu na ngai yo malade ya mtema oko progresser te na nzoto na ngai yo malade ya miso oko progresser te na miso na ngai yo malade ya diabète oko progresser te. Bible elobi nini jamais auparavant et jamais depuis il n'y a des jours comme celui-là. Oyo muntu a prié. Alléluia. Zambe na lingi bitumba oyo lelo oyo nano moi telema. Moi telemi, moi tosi wane za muntu. Lelo zana makambo oyo papa. C'est possible au telemisa yango. Maman, c'est possible. Ce que vous dites que la parole, c'est la vérité. Bible lobby, vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Et la vérité vous rendra libre. Vérité zanine. Makambo et progresser makasi na vie na yo. Makambo eye makasi na banzela na yo. Ozoko quand même kola la pongite. Ozoko quand même tesko oko telema osala ndenge nini pona ko s'en sortir. Bible elobi nini yombonge telema tozotala ndenge nini Josué oyo Josué alobi omwe kaka na se venger na bato balingaki koboma ngai omwe kaka lelo oyo ba oyo balingaki kosilisa vina ngai bango nde basambwa ba oyo balingaki kosilisa kimia na ngai bango nde basambwa ba oyo balingaki kosilisa ngai carrière ya musala bango nde basambwa ba oyo balingaki kosilisa ngai na koloba to silisi na mungu na bango te. Bible lobi nini moi etelema na lusambo ya mutu weyo yebi yango malamu bayekoli ba disciple mbonge tomboki mai tomboki mai posa na yango ezalaki nini epoma bayekoli nyonso. Donc yesu asala eloko moko te nde ezalaki problème ya bamonstre marin milimo ya mai milimo ya bibale
Et tomboki elobi ba disciple oyo pour na carrière ya Yesu salamate il faut lelo na Yesu na bango na watu ba mela manamai papa maman oyebi malamu ke Pierre aza muntu ayeba mai koleka yo na ngai mais devant bonge prière akoki te ko maîtriser watu Pierre asali nyonso basali nyonso ya koloba ba maîtriser mbonge me mbonge mupepe yokani na mai lelo na Yesu na ba disciple bazomela mana bangubu bazokweya na katikati ya bibale balelo oyo ba crocodile bakonya ba Pierre na Yesu me Bible lobi Yesu tango la balamusi ye ba alobi silence yo mupepe nyonso mupepe nyonso mbonge oyo ingaki koboma bango na mai. Hallelujah. Mbonge tosi denge nini toko sambela toko prier zamba telemisa hémorragie y'a pas problème. Zamba telemisa hémorragie y'a instabilité. Zamba telemisa mbonge Bible lobi Zambe a répondra ki muntu kolandana na oyo asengaki ye. Hallelujah. Mungu anamujibu Josué kufatana na vile Josué alimuomba. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Hallelujah. Zamba ayoki Josué kolandana na ndenge Josué asengaki ye. Yango wana tozo banda koloba jeudi oyo kovanda te, vendredi oyo kovanda te, samedi kovanda te, dimanche neto clôturer thème na biso ezali koloba Zambe oyo ayokaki muntu ayoka ngai. Zambe oyo akataki likambo ya Josué akata ya ngai. Zambe oyo atelemisaki moi, atelemisa malade oyo, atelemisa douleur oyo, atelemisa kindoki oyo, kindoki yango tiwa. Sorcellerie, osimba wapi, osalaboye wapi, na bandoki ya famina yote baini yo kakapanga. Mais zangonga ya otelema progression ya bandoki wana ezala arrêter au nom de Jésus. Doki yango kotikela kaye tango ti wapi. Okotikela kaye tango ti wapi. Mari de nuit yango okotikela kaye tango ti wapi. Femme de nuit yango ya bimela kayo okotika kaye ti wapi. Douleur sikoyo kovanda na yango ti wapi. Yo moko yebike bakisi omeli eleki mingi. Eleki mingi. Au fur et à mesure, ba comprimer, place que dans kovana na estomac et comme il pota. Pour ne pas comprimer eleki dans autres nayo. Mais il y a un Dieu, on lui répondra monde. Alléluia. Demande ya koloba moi telemi. Yo demande na weza koloba nini malade telema et ko telema au nom de Jésus. Boka uki telema ko mekate ko progresser na ngai boka uki telema au nom de Jésus. Tourbillon ya makelele na ndako. Telema bima na ndako na ngai. Tourbillon abima na ndako na yo au nom de Jésus. Trouble na musala. Ba salaire ya bangonyo sezobi makaka ya yonde comme na problème. Kaka ya yo. Pourquoi kaka ya yonde comme na problème? Jamais auparavant et jamais depuis il n'y a de jour semblable à celui-là où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Yo pe ozali un homme. Yo pe ozamuntu. Yo pe ozamuntu. Yo pe kosimba. Yo pe kokangolama. Yo pe okobika. Yo pe okobota. Oui, ezali na basignature oyo basigna ya koloba ye tokosangwisa ye mais bango bazalaki 5 rois
ba 7 rois, chaque roi n'a ba ndoki na ye, n'a ba nganga na ye, n'a ba magicien na ye, les loto pour renverser Josué, mais Josué lobi éternel, pesangai lelo, vengeance, batu oyo, balingaki ba terminer biso, basili sanda konangai, basili sa musala nangai, bato ba desidaki, bakanga ba voyage nangai, bato ba desidaki, na nyokwama, na lala nanzala, nzambe, lelo oyo, telema, kada bitumba oyo, au nom de Jésus. Tozali na kimweza mission. Kimweza mission, ezali na Mongafula. Na Mongafula. Landa nano nini ezoleka wana ngomba. Makambo tomoni na lusambo oyo esili lelo dimanche. Oyo lusambo oyo sale makambo ya bokamo. Landa nano ndeko na biso kuna na reji atiela yo nini leki na milulu oyo potozozela yo en tout cas na maboko polele ke yaka jamais auparavant makambo yo papa na yo asala te yo ko sala yango. Makambo mama asala te yo ko sala yango. Soki mama libala na ye bundisama jamais ya yo bundisama. O telema ya kato telemisa bitumba wana mari de nuit akolonga yo te nyokankao akolonga yo te landa na nini ezole kana ngomba. Tumba makoki tango koki utelema na nkembo. Nabotai na pasi, nenjama robi sangai. Botaki na césarienne. Nabotai na césarienne. Nabotai na luanza robi sangai. Eto van l'hôpital mana zaki na bien. Eto bimi to ena ndako après so yin semebo. Tomoni msuma na anzela. Mutu na mwana nzela. Nzela kwa mana katika ya pasuliti bona ikosko so tali nzela zaki kuna. Mungongo tuna posa témoignage wana. Moi voyage ngeki ngai. Ya neto bito luka mtu batweta nini? Mtu wangu batwete mwana. Neto luka ipe mtu batwete esila inango. Abana wala ape moi bien. Mais na kaska toujours c'est ozonga ka kolela, suko la na buta olala te ka kolema olela. Semaine prochaine to linga to ya ka semaine yango te nga to ya sko to landela ibino te na TV. Émission bino to ma ya ngote. Peut-être la comme colonio so na ngoi wango TV. Mais to ibe onde te so to kute na yo nde to talango. Da vante to mona yango to monta etika di 2 jours, ne ba da na ba mo ba na ngai. Na 2 jours etika ga bosa nini bokene potenga to ben ape mtu mususu aya otrete ndi mama ba kite bokene na ote to ke l'église ba poye pona ne lo to ya be a na ke se pone singa te mena ye kana makasi ka nzambe na yake na baduwe na ngaya leko ne mwana biki bona kumisi nzambe place anzela kufungwa maikangami sasa nzela mezaki makasi na moni ekangami le zaki elo kweza lisusu te nani nga wana walela na ndako ega zolela mais siko sava ona kumisi nzambe ndewe balobaka ke baliaki mwana mutu oui baliaki mwana mutu mais siko moni nzela nyonso ekangami na lusambo ndele si papa siko kokende lisusu epai ya bato wana soki banganga soki batraiter tenoke lisusu te mwana nga de abiki deja abiki tobeteli yesu wana maboko bebe Nous avons les passi, les soins, et nous sommes les soins. Attends, nous avons ma période dans ma bureau, quand nous avons ma bébé, mais les deux pédales, nous avons prière, nous avons senti, nous avons bien, pédales, qui bien, nous avons tout dit, nous avons prière, et télémingaï, nous avons bien de la vie. Au fini, les boumou kimia. Kimia est allé penza. Kimia penza. Amen. Olobini na zambo abikisio libumu mase. Zambo abikisinga libumu na kumisira nzambe na apota zali monene pona tambo li tamula ina zulo biko tena la nega information tamu kien tena yo zo lo biko ana kumisi nzambe na ande abikisi. Zamba pangola yose Christian. On a eu un accident, on a eu le 12 juillet. Ils ont un accident. Accident le 12 juillet 1997. On a eu 2 mois dans l'hôpital, l'air na bimi. Après, on a eu tambola na ngai. Là, tu commis sur 2011, la période où il y a eu l'élection, en décembre. 2011. En 2011. Et comme on a un problème, si on a eu tambola,
on dirait nazo niataba mousse. Donc si on attend il faut la place moko na vanda. Na dit mais ça c'est pas normal. Karabongo. Papa na keba place belé. Na suis ba traitement mindele. Ba traitement ya obiso moko batu muindu, ba massage fleur belé. Na baby si bambongo. Allez, finalement, car dernièrement, na vandi nga habité. Oh les associés, il y a Nzambete. Donc si on appelle ça Nzambe, yé moko asala parce que na botama ki bongote. Ça fait maintenant presque 4 ans na bimaraté. Na zaka na ndako. Pour na bima, il faut payer la véhicule moko tina porte bonga na bimi. Et comme ndenge wana. Alors Dieu merci, samedi passé kaka. Sango moko nga na yebani na ye. À enseigner na ba Congo. Sango. Aye alobi nakutana na ba journaliste moko. Ba betela nga lisolo. Bongo mama ya supérieur na bango ayaki awa. O ya monaki habité na zongi ki sasa il faut kana mona. Mama ya supérieur ba Sango. Alobi so na zongi ki sasa il faut kana mona mama Suzanne. Ayaki samedi na pokwa abano betela nga lisolo mobali na nga lobi il faut okendeko ba di problème ezata apesa nga ba coordonnées sango akoma déjà ba coordonnées na kati appareil na ye apesi nga ba coordonnées ba di bon obenga lundi alors lundi c'est trop loin benga ka dimanche na bi on va insister boye dimanche na mekaki na heure boye ils ont aussi battu. Là, on a mis 13 et 14 dans le hospital. On a eu le temps de préparer le transport est un peu difficile. On a dit que jeudi, retraite est allée. Bon, là, il n'y a pas de problème. Si on est comme jeudi en haut, na tongo véhicule, il fallait y aller à biso. Na tongo est tombé en panne, à l'okuta. Na aucun des cas, tu es débrouillé. Dieu merci de te débrouiller. Mais pour te comment difficile na bina kozonga pété il faut na ko alléluia yanti mare ba difficile na mobali nanga tie ko mosala aye awa atiki biso akene mosala lelo muto alota kateye mobali na yo so tuni oloti ni na loti na ngelo te le na sole le sikona tongo azolo wanga edan na loti ndoto moko ozotambola nzamba zo lokumu. Voilà. Le local na tonga zo. Le bagi azamu kozina la police. Aza inspecteur judiciaire. Aloti otambo. Le lo na tonga ba. Muto lota kate aloti. Sikoyo zo yokanini na nzoto. Nazo bien. Bien. Nini etikali? Un peu moko. Côté makolo. Et le côté. On va tenir à forcer même que de temps en temps la télé. Et n'a dit que ndamba sasa. Pour tout sango ndi atindio. Sango, sango. Sango andimingo wangoye. Mais oui. Kwa mama ndenge azozonga na ye. Azonga kuna. Tobengi mama Pierrette. Voilà. Tango mama Pierrette. Tamba makoki, tango koki, hotele manankembo. Gloire à Dieu. Le kumwezong est pas yaza. Bible lobi. Josué, le jour où le Seigneur livra les Amoréens à l'armée d'Israël, Josué adressa une demande. Alléluia. Zambe livré ennemi oyo ainangai kaka na pamba livré ye akweya. Zambe livré muntu nyonso oyo alobaka ngai na konyokwa makaka na batule akweya. Zambe livré oyo muntu nyonso alobaki ngai mbongo na ngai yenda kangi yenda kendaki na mbongo wana atakendaki komelisa yango nguma wana na oyo akangaki mbongo bazala livré bakweya na libulu batimbolaki au nom de Jésus. Bible lobinini Josué asalaki demande alobi Seigneur tokoya na sonité Seigneur
kondima te batu oyo bainaki biso balonga biso yo moi telema yo sanza telema jusqu'à ce que na récupérer ba valeur na ngai perdi jusqu'à ce que na récupérer ba moment na ngai perdi. Bible lobinini le soleil s'arrêta, malade s'arrêtait au nom de Jésus. Le soleil s'arrêta, bitumba ya molili et s'arrêtait au nom de Jésus. Le soleil s'arrêta, blocage a s'arrêté au nom de Jésus. Le soleil s'arrêta, trouble et s'arrêter au nom de Jésus. Malade à liboum et s'arrêter au nom de Jésus. Malade à makila et s'arrêter au nom de Jésus. Malade à diabète et s'arrêter au nom de Jésus. Malade à mukongo et s'arrêter au nom de Jésus. Malade à kozanga kimya la libala et s'arrêter au nom de Jésus. Malade à kubungisa. Malade à nyonso ozo sala ozo mikuta kaka ozongi na case de départ. Yo muntu mataki okomaki deja na ba niveau moko boye osuki kaka ozongi sima muntu wana zamba sambwisa ye nzamba kwisa ye. Tozali na Josué chapitre 10 Bible lobe l'île immobilise-toi si la vallée d'Ayalon. Le soleil s'arrêta et la ligne s'immobilisa jusqu'à ce que la nation ait pris le dessus. Kaka dengo vandi nguya ya ba limite ya famille, nguya ya ba décision ya mulili, nguya ya ba décision ya batu oyo bakenda na kombo na yo epa ya banganga, nguya wana et s'arrêter et agir le sous-terre. Lelo omona porte na yo fungwama, lelo omona misala na yo kangolama. Tozali na prière maombi na maombi. Bible la sema nini? Ingawa mwanzo, ingawa après, hakuna siku ile Mungu alisikiaka mutu sa ile siku. Mu 4 jours Mungu atakusikia. Mu 4 jours Mungu atakusikia. Tukunanza jeudi, vendredi, samedi dimanche ya kusema yo Nzambe oyokaki Josué obongwanite yo Nzambe oyokaki Josué okosakate yo Nzambe oyokaki Josué contre 5 puissances. Yo zali na bandoki combien bazo bundisa yo zali na banganga combien baini yo peut-être yo zali mibale de bandoki yo ya vina mais Bible lobinini e balukaki Josué nde azwaki le dessus. Josué nde abimaki molongi parce que ola se confia que paya nzambe suka longa. Papa mama koloba te ke ngombe za musika non ngombe za musika te parce que tozana batu bazo utamatati bazo ya wana kimwenza mission tuzona batu bazo utamimonza bazo ya awa tuzona batu bazo utakinkole bazo ya awa koluka ndambe parce que ezali nzambe ya Bible Mungu wa Biblia Zambe ya Bible ya maombi na maombi malade pakati mbangu maombi na maombi douleur pakati mbangu maombi na maombi ba visa ezopima maombi na maombi ba ya ko voyager bazo voyager maombi na maombi ba ya ko bota bazo bota bana bonne santé parce que référence na biso ezaba cérémonité et aba cérémonité ezaka prière au nom de Jésus. Yo démon, arrête-toi. Alléluia. Penguya ya Nzambe banda kokota place ozo landa nganga. Landa makatoli oyezo le kayami pale na montagne ya prophète ngoy wangoy. Toki ozali côté ya Kinkole, côté ya aéroport, côté ya Masina, okomi na place babengi rond-point ngaba. Koma malamu adresse rond-point ngaba. Na niveau ya rond-point ngaba omati mutuka ya kimwenza mission kimwenza mission ezali mission catholique biso tozali sima na yango donc tozali ba voisin na bango oza côté ya Ngaliema olekisi TV okitina a rebeler
na rebele rosi moto etikayona ki mwenza mission et pas ya prophète Ngoyi Wangoyi nini ezoleka na ngomba landa nano oyo Nzambe azosala na ngomba. Tamba makoki tango koki utelema na nkembo. En tout cas, quand on a des qui passent, pour la matango, on a qui t'a la côté. Tout ça, même dans la zone pour le ça la tête. Moi, on a la vente à moni passe pour bon de la peau, on a dans moi et ça. Et ça, comme si on a pas dans la télévision, on a moni chaîne à papa, on va tiens, la CP la passé, on a bon de la comme si on a kende. Mais ça, il a kende, na kokaraté douleur dans moi et ça, puis passe. Moi exacté. Si comme ça na kenga même si moi na bien en tout cas moi que le sambela na kena ngomba na retraite. Nde moi na bi maman boni pe otambola boye za la place ngabité. Na tout cas la kokarate pour la maman mais le quoi nzamba zote misangai na okendeka. So na kende bolembu. So na kende bolembu moi exacté. Siko yeko ça siko na semaine wana j'ai dû avoir décision ngabi foka kana kende. Tant on peut naïe na combien wa papa ou ayambi pengai abifo okota retraite na combien nga kaseka nde bato d'habitude ndenge zalaka ba mai ba makamu soki ndenge nini na eko kuta wa moto na moto donc d'habitude zalaka ote ba mela mai peut-être bamsusu nde bazalaka ba cérémonie pour la balade mais ngabi na ye na kuta kaka prière do moi ezate maombi na maombi ti muko ndelo yo papa zoloba bosala physique eloko yo koka kosala te sala yango bandeko na ngala ngunza makate mais lelo yo na sali physique na ngunza mipenda na tele na yango ne ko kumisa Nzambe. Église, alléluia. Amen. Avant ça mon mingi, c'est une bêtise d'avoir une prédication parce que là histoire monene. Voilà tant que dans la madame ni na robeto. Vous savez émission pendant la ngolo chez vous. Ya solo papa. C'est ça ma salle ya monene pour nangai. Zaki gravement malade tant na yaka la bikaka. Obikaka cœur. Bâtiment du cœur. Après go bika mitumbela muki pa moi sinangai. Comme tina niveau que nyoka aswa na loko. Oui, zana batu bamona ka témoignage ya maman basuwa na nyoka. Sur hôtel moi sinanga nyoka swai. Ka go benga papa sala abis sala bosambi. Si vous avez un koyoka, il y a la passe. Donc il faut que vous ayez un koyoka dans la salle ensemble. Parce que dans l'autre vision qu'il faut dans le monde na GB. Dans le monde GB. Chaque fois que vous papa par exemple, ça ma casse ndengenion surtout malanda. C'est là qu'il est bitumba. Pour là où n'a pas tol. Il faut que tout tambo. Madame malade, malade grave. Vous savez que des fois vous vendez et saluer à Mogona délicieux, c'est une émotion. Pourquoi à tout moment madame Bella à tout moment le phénomène moi na ngam ki tout un phénomène moi ma be ki ou ma ki les autres ma moi azar soki na ba 3 ans mais ma ki les soki mai abinga papa ça il va prier c'est ça ici tant on a dit non la vie faut que décider maman Nzambe ça na monki oui tant on moni qui un san papa pour faire décision yango na doit décision là c'est papa qui tikinda na yakata na papa et moi kamoka na utika na kina musala na moni je ça ne va pas na sinala ta mutute na ye na église na kutana papa aux décision ngana yawa madame mosani ni kolanda ngai tina vandia wa tulande la prière madame ba kolanda ngai asali 11 mois na mwana libu osala 11 mois na mwana na libu ezalo pe phénomène moko na habité na koloba ndeni yango mama Nzambe zaka ya Nzambe yango tubanga Nzambe toza la peine écoute ya basala Nzambe parce que des fois sentiment au moni ki nazana gombe nazana commune boye na ko vana na ngomba tembe alors que ngomba o Nzambe linga pinga papa sala belle ya ovanda ezalo ko frère yango na décision na zoka na ovanda pesali ke moi sinanga abota sans problème sans césarienne après 11 mois na zemi pe kuna lobi babande komona mwana te na libu ande komona mwana te na hôpital bazomona kaka oto zomona eloko mususu to comme na hôpital ba complication bazo pese ba kisa okanga ba col do ba phénomène moko ezaki o ki soki ya mo to banga Nzambe o soya ne sikia ba mbebele mona ki Nzambe azaka Nzambe to banga Nzambe eza témoignage ya munene o ezaki tango mona madame
Oui, moi déjà si abotami tozozela mikolo ekoka soki ndenge ezalaka kaka nde bokosala témoignage nyonso complet. Eza na bamosusu kuna badokter bazomona banzemi bazomona mwana te bazomona kaka biloko mais moi sina yo badokter babande komona mwana te lelo na prière ya Nzambe mama aboti na 11 mois. Mama aboti na 11 mois yango nazebisa bandeko na ngai oyo baza na bandako otie elike pa na Nzambe ntango omoni ke bitumba ezali elike pa nganga te parce que nganga apesaka solution te yo oyaka epa Nzambe nda kopesa yo solution mpe mwana kobota na kimia Betela Yesu wana maboko. Haleluya. Napamboli Nzambe makasi. Aoya seli na bana nga mibali. Bana na banda robota mesika na bota bango. Muto aza kosuka bango atongola tina maele ya bana. Donc a compliqué voir même via bana okena classe bana ba otanga te. Moi, combien de 10 ans, banda petit lelo daka na première primaire. 10 ans azana première primaire. Mais quand nando la kanza benga bisambe bana ngai. Soki babiki ngala ko tatola na ko kasonte. Nando bango ta mokili mobimba so ko futa transport nzamba pesa nga transport. Mais le ko pesi ngo occasion na télévision mamona ngala simo mokili mobimba mona ngai. Yango na pamboli Nzambe po bikiti bana na nga pa yokiti banguna wana soni. Yendo ko pena so Nzambe na cher. Oyo nyonso esamelaki na bana nga na posa na yoka na mutu nyonso yasalaki bana nga ezonga. Nzambe na nga zongisa ngo. Yango na pesi Nzamba papa merci vraiment. Nzamba zongisa bele. Amen mama. Na oyo nyonso Nzambe na salaki pona nga. Apambola opeza. Amen. Bana bakangola. Bana bakangola. Mwana 10 ans mais azaka na première primaire. Première primaire koma kuto ayebite. Mena o Nzamba fungolinga misu lelo. Ke na ndimi akangoli bana. To betele Yesu. On appelle ça bana Nzambe. Shalom. Shalom. Na yeko témoigner monene ya Nzambe. Ya liboso na pona mwana nga ya liboso. Mwana wana mitungisa mingi. Na tamboli l'église. Ebele. Frère John Yaka. Yaka mama yo azotibanya na scénario Yaka. Tina naketi na bapevalo. Pevalo. Olukaka guérison ya mwana. Mata papa, mata ouais. Mwana ngo yo voilà. Tokoti hôpital oyo kake. Mais spécialiste au penda ya malunga. Mwana zwaka pongi te. Stomach dérangeaka ye soki abandi ba moto. Abasoka bandi kolela zo kangama pema mukuse. Nga mama na sala so eloko te. Nazali kokende plateau naza na nini na bilanga kuna bekta kuna na bilanga. Na sundola yango kaka bongo. Okosima mbongo boye. Mbongo na ndako evandaka te. A dépenser la base ata tokomi ata la ba $5,000. Ata la ba $3,000. Yako kanisa tabi so tozotonga. Na kozwa mbongo boye. Ye hôpital tokendaka ta musu tokota boye pona kokende kaka consultation $30 les spécialistes wana. Ba rendez-vous peut-être ba 25,000 après 2 jours 3 jours torobima boye. Tozongi lisusu. Pema wala so mama pema na kufia mama pema na kufi. Ngala kanga maika na Nzambo. Na tamboli koluka Nzambo. Na ndenga kosakana te. Nde ces derniers temps na moni ye moko avandi afungoli azolanda papa na télévision. Ngape na kuta ko sukola na ye avandi na fauteuil na bandi pe kolanda curiosité na bandi kolanda. Na tel na moni témoignage ya na bandaki na témoignage ya mwana ya muselekete. Ti mama ya soyi na tali waza simba ina mtu abandi ko bala jande. Na tali après na yeko mona papa azo talisa pour la makambo ya kotonga. Na ye na vandi na yebise John. Ngana moni jeudi lokwa balobi jeudi to mata jeudi aux retraite. Ngana moni jeudi to ko mata. Ondimi sikoyo asalaki neti penza kondimatenga albi kwani yo zalaka bongo ngana yebisi yo olinga te
jeudi tokomata kuna. Alléluia. Tokokende tomeka nzambe nayebi ke nzambe asalaka. Mais tokende na meka nzambe ya papa Ngoyi wango. Tia le problème ezati. Ya on a se préparaki yaki. Tango toye tokomi awa. Ndenge za question boza na église ata na moi. Kobondela kaka soki azobondela kobondela kaka nde tobondela soki bapesi sujet de prière ntango tokobima boyoka nazoka pema mais nakumisi nzambe ya papa Ngoyi wangoyi nayebi ke nzambe wana oyo basekeli nyonso ya mike ti ekosila na kombo na yesu mpo namoni makambo ya minene atikali kosala bapema wana te pema ya liboso pema vertige mpe te na ndenge tokendeke esika mosusu omona ayoki bavertige yango naye kokumisa monene na nzambe. Aplisi nga moko mpe na ndenge nayokaka na nzoto tanga makoki tango ekoki otelema na nkembo. Gloire à Dieu. Jamais auparavant et jamais depuis il n'y ait des jours semblables à celui-là où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Alléluia. Jamais auparavant et jamais depuis il n'y ait des jours semblables à celui-là. 4 jours oyo et kozala 4 jours oyo bandokio bakangaki yo bakoloba muntoyo tokanaka te kya kokangola mame akangolami. Muntu tokanaka te kya kosomba mapango asombi. Muntu tokanaka te kya kozala stable akomi stable. L'or et l'argent appartient à Dieu. Azosenga pe pa ya ndeko na biso aza na régie awa azwa pe image oyo zotala ngomba tozali en pleine construction. Construction ya makasi, construction ya solo ya koloba nzamba kosaka te nzamba tikali nzambe tozali kotonga ndako ya nzambe tozoloba teke tokotonga tokomi deja na niveau ya ceinture tokomi na niveau ya ceinture baoyo batongaka bayebi ke soki ndako ekomi kote ya ceinture ekei donc église ya nzambe Zambe eza koloba teke église ya Ngoyi wangoyi église ya Yesu Kristo église oyo tozo senga yo ke papa mama kaka ndenge ozolanda image oyo bazolakisa yo epai ya ndeko ndenge église ekomi tozali dans les besoins ya sima wana tango kaka ozoloba ke en tout cas na ngomba kuna bazotonga oyebi malamu ke même oza wapi musala ya nzambe en tout cas tango ozo touché kaka ke na sombeli nzambe ata sac moko ya sima en tout cas nzambe atikalaka na nyongo ya moto te jayo parce que ezali na intérêt na ye eza na intérêt na ye place ozali wana olobi kaka seigneur na sele bitumba etelema na tindi sima na ngai dime na ngai oyo moko na zomi parce que tango tozolobela yo kata dim na yo tinda yango na nzela ya numéro ozomona wana ezali ya ngai moko bengi kobima kombo na ngai 081 503 2293 numéro omoni wana na orange 080 89 68 384 et là ba téléphone naza na yango wana maboko. Donc tozotonga kaka ndenge ozomona image oyo secours au secours na yo ya koloba bandimi mwana ya nzambe nyonso parce que awa toyambaka te kaka ba chrétien toyambaka batu nyonso prophète azalaka na limite te kayambaka kaka groupe songolo toyambaka mutu nyonso parce que mutu nyonso azali mwana ya nzambe. Satana nde ayaka koloba ke nga nayebi nzambe te me mutu nyonso azali ekelamu ya nzambe tinda secours na yo ezala tosambelaka na yo awa te me mabolongo na biso na jeudi oyo tozokota na gene ya koloba nzambe asala eloko oyo esalama te nano na fami na yo nzambe asala eloko oyo esalama nano te na banzela na yo sima kaka ndenge ozolanda appel oyo ya koloba la main qui donne c'est la main qui reçoit la main qui donne c'est la main qui reçoit papa maman
osimplike yo pe otika sango otika sango ya koloba na vi na ngai pe na tinda sima na ngomba na vi na ngai pe na somba sak na somba 10 sak na somba 20 sak na tongela nzambe na nini na ngomba na vi na ngai na sombela nzambe sima zambe wana mona nga papa mama zambe akotikala na nyongo na yo te na mona na bible basi ya samaritain mwasi ya sinamite ayambi mosali ya nzambe Élysée femme ya distinction atongeli mosali ya nzambe ndako mama wana abota eza na misala yo na bilanga ya nzambe zambe na vi na yo construction yo zomona bazolakisa yo eza ya solo ya koloba kota nano na makambo ya nzambe meka nano kokota na alliance oyo n'hésite pas na kosambela mpo na yo maombi ya solo ya bible maombi te ya babiloko simba wa sala boye mela wa telema boye te ezali makambo ya prière tango kaka ozo décider que na tindinga pe contribution zambe atelemisa mbonge bible lobi jamais auparavant muntu oyo akana te ke yo kolonga akomona yo kolonga o na famille na biso makambo esalama te ndenge nini akomi boye ndenge nini apambwami c'est possible nzambe asala yo ozala likunzi ya famille. C'est pourquoi moni ba pele ya boye kozanga yango te tozo senga na régie minitoyo balekisa ozotala nano nini kolo azosala na montagne. Gloire à Dieu. Koki tango koki utelema na nkengo. Zamba salé ni. Amen. Amen. Ngai nazali na problème moko. Nayaki awa nayaki kotika mama po azalaki na pasi na mokolo mama otyozala et enfin nde totambolaki na ye ngai mo mpe naka na problème mo mena nga kopartage wana ye te parce que mama esi akoyi age nanga so na yele so problème na obatie pasi likolo ya pasi nazalaka souvent badimanche boye nasalaka physique so nasali gymnastique nazongi ndako douleur bato bayoka na makolo nga nayoka ngo na mikuwa ye nde natambola boso nasali licence ya molai même ka marche à pied fo nayoka mikuwa pasi tant pe na yo tika ye to ye ti to komi na descente to poto kota awa na banda yo ka déjà bien na boye ko exposer na expliquer kawan o boy pour ce qui maman dit que vous avez des soucis et ya solo lina yo enfin na ndeka to solo na lendemain tant to ye poto la mercredi na pokwa na fanda yo na otala te dès kana mona baninga ba otatu nga ba de prier na ba de prier na matin salle physique escalier haut na mati aller-retour 2 fois. Na bengi mama blo na bisi ndeka na prier à physique on a salle na oki bien par rapport à la situation na ba bisi na déjà piki na zaina na wondi maté et enfin na 10 000 sous na journée mbula donc na guérison na 100 000 c'est ça la mec na prier pendant retraite déjà na bigaki alléluia donc biton mbula bilé beta na 10 000 na 100 mbula na kina lukabilo ko pour la maman na banyoki mama na salle physique na on a une escalier na combat non matana okita otala kama oui okomba kina ngonga nzamba pambola yo tant na matina kiti na yena banyo salle d'exercice makolo na sentir vraiment que qui mieza qui on a déjà to beteli yesu wana Shalom les choses. Shalom. On a mis nzambe na kota sali na makami bale ya minene. Oui les gars ko tsaliwa na katanda kuna ngai. Zalaki jeudi. Moi na mobali azaosa musala kuna esika papa na ya travailler. A glissé likolo ya deuxième niveau. Ti po ko ya na si. Tala makambo ntango. Alongwe likolo kuna ti ya beti shit. Aye koko ya na bato na ba voisin. Koko ya koi na bato na ba voisin ko beta na mire ala koi na se. Le mwana wa abiki azala bombe. Bongai mo na mona na bombe kuna muta koi na premier niveau, akoi na prince akufimba la mona. Pe mwana azalia wapi watozo bonde. Mwana paza a. Siko oyanga omwe na deuxième niveau ya mikusete me ya bilai. Tina se mais azala bombe. Ya wana omu sanzamba. Betela yesu wala maboko. Bibale na ko kumisa nzambe na ngapo na mwana nga ya mwasi. Bato yose bele bayebi azaki na zemi. Mama Gisèle oui. Zemi na ye nyonso azaka na tension. Azali kolanda kilo na baser kuna na Kasavu na commune ya Kinshasa.
Tango akomi en terme ke po abota babengani. Alobi yo ato kokayote. Dans ce 18 et demi pe ozotambola. Otomona muta koya komi AVC, koya AVC. Yo zotambola pe na se mwana za la bomona. Okobotela tekedo luka place mosusu. Kama zongi ndako nde mobali na biato ke natana au dispensaire mosusu na mona kaba bota pe bato. Akei kuna asali 2 jours azobota. Tension ba ke lever. Ba eko benga ngai. Tango ngana kei na kuta azobenga papa numéro ezoleka te papa bazaki na mabondeli. Akomi kolela azobenga papa ezoleka te boye na wenga bioswa kimia okobota. Tango toye kozwa papa mobile naenda azwaki papa na buto akoseka. Tango abondeli na ba 5h tanto tovandi butu mobimba douleur ka bazobenga mikemike mama yaka. Mwana yo foko luka moye kuluka mutuka boke ngabi papa bona césarienne na kati ya 4 euros mutuka ni bakome mama mbongo te tozela ka tongo etana 5h tozwa mutuka tokende mama ye obenga na mobali na ye babenga mobali na ye betala bikamo ya nzambe sala makambo minene ngala bandi kobonda na mitamba ngolo na mataka ngomba na beleli banzambe nyonso biyo bya mukilo ngana beleli ngabi nzambe moko kako ngana ebya sana lola Aobik Samuano. Abandi ko mibwa. Tension 18 et demi zo kena 19. Ba docteur wala ba mi bengi si ba wonyoso. Ba tala mona bi mama. Eso zo pema bi la zo pema. Mais deni tension élevée boye ozo pota te. Mbala moko na ka na 5h30 ba misinga bandi. Ta ba misinga bana bandi ko bonde. Ne mobile na ye to bengi papa. Papa lo bia ko bota la kimia mama chet ko banga te. Kaka koloba ya papa kobota la kimela kwa kuna nyenye ngabe o aboti Alléluia na bandi maombi tozali na prière jeudi oyo vendredi samedi dimanche kozanga te lelo oyo tozobenga yo ke le 20 jeudi kozala le 20 vendredi le 21 samedi le 22 le 23 samedi le 23 dimanche kozala le 24 kozanga te maombi kaka oyo kaka prière akuna vya kulanjana bongo paka maombi na maombi Mungu akutendeye au nom de Jésus amen. Koki tango koki utelema na kengo. Jamais auparavant et jamais depuis il n'y a des jours semblables à celui-là où le Seigneur agit comme le lui demandait un homme. Pambolama, Pambolama, Zambe akwaji selon demande na yo. Zamba kwa agir selon esprit na yo. Zamba kwa agir akopesa yo bana bazoya na mariage na yo. Balinga te Zambe ya vina ngai atelemisa mbonge oyo ya ba avortement involontaire na ndako na yo. Zambe na ngai atelemisa oyo ba bokauki yango ekokende ti wapi. Bokauki yango Bible lobi il appelle en existence ce qui n'existe pas. Zamba pambola yo place ozali ba rendez-vous ya minene fungwama, ba rendez-vous ya mbongo fungwama, ba rendez-vous ya bikamo fungwama au nom de Jésus. Amen. Tango koki utelema na nkembo, utelema na nkembo, tamba makoki.